ambassadeur ya Rwanda. Wana zo kabatu bele baso imaima. Marqué toti kana na sous-commission et c'est bimi. Ya ngona lingi bato ba linga confirmer ba firmer puisque na zo petango ndenge ya ngwezali. IDPS viva. Ambassadeur ya Rwanda bayaki kokutana na mukonzi ya mboka ayambaki bango. Tant mokonzi azo yamba bango Eli Koloba na masolo to betaki liboso. Tomonaki bato ya FCC bakabonaki. Kokabona wana basali nini? Baoyo bake katanga baoyo bake na Afrique du Sud. Nyonso wana likopa o basalaki awa. Wana kokoma mokonzi ya mboka bakokite. Yango wana Azarias Roberwa aluki maladi ya bakasi aki Afrique du Sud. Olive Lembe azalaki na Est. Alungwe Sembala moko ayao na Kisasa. Alobi toko deplase ze tuzaka na Kisasa. Quelques jours toyoke akomi na Afrique du Sud. IDPS viva. Kotoyo Kabila aki Lubumbashi. Na Afrique du Sud wana Azarias asengaki akende hôpital. Mais kokoma akomi kuna ekomi makambo mususu. Ta Olive Lembe pe akomi ekomi makambo mususu. Ba Amerike balobi boye. Tozo tala bino. Bosala ko. Oyo akobimisa mbongo. Ke akopesa ba mercenaire. Tozo kanga tokolinga teke mbongo wana elungwa place ezali bopeseli. Eza nanu kana se wana tukangi yango. IDPS viva. Likopo na bango wana pepele ebebaki. Nde boyoki tamba kangye bakanga ke Roger Lumba ye likopakendela ki ho na songa na Kongo koto yo pe o bakenda ki Lubumbashi boyoka ki après deux jours kuna bakatakata babimi o toka bula Kongo yango na fati mukolongo atindaka basoda na bapolisi ebele na bakwenyo sur Lubumbashi so bakuti bino 5 personnes fo bakanga bino bakatakata bamoni nde wana mwayeza te kokende bandai politika nambe akendaka Lubumbashi ezalinga makambo na makambo ya mwana tuzaki na rezo ya kokoya po akende Lubumbashi bandake ikuna toyoki pe nungunungu kuna na ese bato bakomi kokufa lisusu nini likopa na bango orke Paul Kagame mutu adirijaka Kongo Kabila pesa kaya rapport banda Fati azwi pouvoir na miniti oyo ekonomi ya Rwanda ezali par terre ebesaki te mais ezali par terre. IDPS viva puisque bango bazalaki koyiba nde minere ya Congo nde bomoni Paul Kagame basololi na Kabila. Kabila tosololaki na yo bazoba wana okanga bango na zolo okoma pereur empereur okoma roi mais simbi te. IDPS viva masolo na bango ekokaki te nde bomonaki General Mukutu akei kuna Kabila ayebisi yo fo tosala ndenge tolinga tosala na General Kiyimbi esimbi te lokula boyaki puisque moto ya nzambe pe etumbaka basi balakisaki ye mwa sangi kozonga ya zongi yao quelques minutes akei akufi. IDPS viva akufi sikoyo nini ezoleka kuna banda makambo wana eselama na Lubumbashi. Richard Muyeji azaka na Lubumbashi te aza na Afrique du Sud azobanga kozonga te mpona nini na Lubumbashi wana bino nde boyebi. Kabila ye akangabi kuna bakutani na Zoe bakutani na nani jo General John Numbi sikoyo bango bakanisi batoyo bazolanda Kabila na sima bazali bandeko na bango ba Rwandais swati batu na bango ya FCC yango na sepelaka na mwana na ngai wa mataka awa oyo alobaka FCC keba FCC keba sikoyo batu wana baolanda nzoka bazoyeba sekre nyonso ya Kabila. IDPS viva masolo wana esimbite toye komona shadari tambwe mwamba bamatina Lubumbashi tambo bakee Lubumbashi kotoyo premier elinge kota po deja tozali na 385 députés
amoni petition wana yemoko alobite il faut na kende pa ya autorité morale nangai aboyi Félix mais alobi pesa polela alobi muto abimisa kombo po pesa Félix Zaye yango na kende kikuna yango totuni premier ministre oyo azali pona mutu ou bien pona ba peuple il dépense viva yango lelo alakisike azali ya mutu te azali ya peuple te azali ya mutu ye wana ke kwa dore Kabila siko kuna Kabila pe apese ba condition ilo ngalukama na ajoza nango okay kuna olesa ngite iso toza kuna te tozo lo babo lelo premier elingi ekote menzo badalobi menini ezole ilo ngalukama sokia za mayele alingatala nalo likambo ya Jean-Marc Kabunda tango balungulaka Jean-Marc Kabunda azalaka te na sala il dépense viva tango toyekolungula Janine Mabunda azalaka na sala te me lukula yepe aboyi koya ayeba kaka ke azolumwa na ye po tozozela ye sikoyo nini ye asali amisambwisi makasi pona ngai bolipsana terme professeur ou bien docteur en droit na RDC sel mutumo ko echel tsegedi wa mulumba batino so ba miyipi po botanga ka ko shobwa za professeur ya wapi atanga wapi o professeur lelo premier ministre ilunga lukamba na zolo ba polele ngai na pasteur na kokisi age lelo tanto komi na 2021 na komi pe na 91 kala mingi te ba kubenga ngai pasteur mwana 12 ans na zozonga na se bosha professeur bazika ki Kabila nini Kabila boteli biso libongo tulu yango wana toyebisa kabino ezali classe ya politique ilunga lukamba bakokanga ye na sens nini lokula premier ebengi ya boyi boyeba ke cour constitutionnel ezaka likolo me boyeba pe cour kolo na lobi kolo cour constitutionnel azali na nani il faut boyeba place wana na minute oyo na betela bino lisolo awa Félix asia bima pe na posi ya koba po bafinga ka ye deza ye pe alobaki na zaki milie pendant 2 ans po na atteindre na objectif o na za nango lelo yango wana bazozela mokonzi akoma president ya union ya africain siko po akoma president ya union africain il faut awa tozala deja na gouvernement ivandeza bongo te yango wana bozomona masolo wana ezoke ilunga lukamba tini maloba ya koya na 16 biso pe tolobi aya te losambo na biso ekokanga ye ndenge ekangaki Janine Mabunda il dépense viva na miniti oyo mbisi elandaka kote mai esalaka nini echola tolobaki akwa na badepute ya Moïse balobi bato bavotaka biso eza bapeuple soki mikolo nyonso tosali 18 ans tosungaka peuple te tozakaka modi puisque ba peuple nde basungaki biso lelo ngai nazolia fufu me peuple azolala za na otambola na dip ya ofele me peuple aotambola na makolo nazosomba nani kazaku ya cher ya ba 1000 dollars me peuple aotambola na elamba ya tombola il dépense viva yango wana omoni badepute nyonso ya Moïse bakimi baye eloko wana ezoloba ebele sikoyo nini ezolema batoyo bazosilika nazopesa ndeko Frank Diongo réponse nasina pese réponse et puis nakotindela ye réponse nazwaki message ya Frank Diongo na kobenga yango nazozongisela esiko na bilili Frank Diongo oza ndeko na biso tolingaka yo mingi tika mokonzi na vision ayamba baenemi wana bakota na inyo sacre tango bazokota tokoyeba ndenge ya kolenga na bango
po soki Félix azwa ka Vital Kamerhe te ndenge biso totomboka ozwi Vital Kamerhe pona nini mayele na biso na ya Félix eza différent ya Félix eza ebele biso eza moke yenda yebaki lelo Vital Kamerhe aza na prison mais soki azwa ka yete mbele lelo toza na opoza Vital Kamerhe alinga sangana na balamuka na banani bakomi kobundisa biso yango wana nazo pesa ndeko Frank Diongo réponse mon pasteur ali qui parle nazo pesa yo réponse zala kimia ozai mutu na biso tikila et chilombo place asala musala batwana bakota na inyo sacre lelo yoki président uti konome directeur ya sika nyembwe nyembwe wana ne pas kasaye ile katange po yeba ke Félix ile pas tribali tribal azali ko ya babatu nyo nyonso lelo anome nyembwe directeur ya cabinet bota la kimia ya Félix 6 mois boyo François les galipi Swana azali mutu ya bandundu congolais yolo bangai mutu na lobby so contredire nga olukangai eberando azali mutu ya bandundu azaka sayete oyo azali kiliboso Vital Kamerhe azaka mutu ya est azaka sayete mais atiki eberando plaswana pendant 6 mois lelo ayeko nomé nyembwe azali katange sikoyo Félix yazana tribalisme wa ikuta watu yango wana bomoni Félix avandi panda 6 mois yango na lobaka au mwasi ya Kamerhe akeiko loba oh olumuli mubali na musala alobite musala ezali uzwa ka salerte bana bake uzwa ka salerte metangu Félix alobi boye si jisi se sala musala na yango tangu ba kontrole ba moni c'est normal Vital ayibaki mbongo jisi se kateli efe moyen sikoyo cabinet ya mukozi etika la vide esate yango anome directeur ya cabinet ya yasika idepese viva sikoyo contredit Félix nani tokota sikona masolo ya ba rwandais ba rwandais ngai atana kati na bidoyo popo ye baba msoba loyo na ndoki azu na ngai fonazala na ndoki soki oyo bala nayo liboso ebele na pointa bango ezala bato ya bilili oyo soki oye mbala nayo liboso anakopointe yo bakoko temoigne nazomona bango bambala na bango ya liboso na pointa bango Félix mpona ngai po banda na botama ti lelo nazokende nakonuna namona yesu te yango nazobenga yesu ya RDC génération na génération natikala komona yesu yango anabenga yesu ya RDC yesu nalobi bongo mpo nani yesu abangaka liwa te yesu azalaki kobanga liwa te ntango bayaki mpo bakanga yesu baboma ye alobaki bozoluka nani otoluka masiya masiya ezangai oyo bokanga ngai idepese viva bakangaka yesu te sikoyo ozwai na kapoizo moko ya moke epui na mabele oyo ya chilongo batu bambadi kayanda kimpankela bamamu kayanda kabichi yanda yanda kila batatu eske bozo komprendre yango kayanda kabingela banani batatu chiyanda yanda kayanda kipanka ba kabamamu cetadire boye elakeli mabe ezalaka ya mama mama so atomboli lisoko boye oza te mama so atomboli libele boye oza te yango wana mabele oyo eza ya chilongo yango wana tozwaki mabele totye likolo rwande okokima okotika mabele idepese viva yo rwande osangani na banda oya kokota na poison na biro ya chilongo nini epesi pwa makambo emonana nazali na kile yeyo naza mpe na bamosusu lukula ye lukula ye lukula bomoni biro bomonaka ya yoka so wana so toza na kati tomonaka bino nyonso libanda nakosi idepese viva bakamera ya mwana evandi epai ya yoka so sikoyo epai ya president de la republike ekozala vide na oyo ya biso ya kindoki ya chana bena buloji totala bino kaboyo
yozo la nchilo ngo biso tozo tiamini azola le chilo ngo zana ni ni sikoke na chilo ngo tala sikoyo ndenga munanaki ozokumba kobimisa kwa zongo wana bando kinyoso basi bata na basi moki mbango na minu ya héros national Lumumba ezotala ye mine zali boye ye wana zo bimisa hapo ndako bimisa biloko na bilamba sigo kine na biso wana yango wana poison wana ezalaki boye po ba tu suba comprendre te kilo lo la nanga ba tutu ba konzi tu ba ministre ba soda tutu ba konzi ba la nanga poison wana na sina lobaki poison ezalaki ya kolia te ya kosimba te ezalaki sorte ya kisi ya bangungi me kisi ya bangungi bapelisaka yango me poison wana susi oyo bozalaki komona zosala boye azalaki koluka afungulaka lizita wana solo ezala nini ebima po bango deja bayaki bazaki deja na ba antipoa poison il est pense viva nazo felicite mwana kololo pango ilize mbote bele sike zali tambwe musonge ya gabini tudi konganda njika lelo na malabu ye mutu adevala ki sekre li boso ya poison wana oyo ezali moma ya mwana bilaka chilongo to souffrir mingi bande ko mususu boli misabiso place oyo bozo mona oyo ezali ki place ya kotele mate il est vivant. Yo uti Rwanda to yambio. Oliobo mela biso chilongo pona nini? Pona economy na yo ya ma kobate or. Banzite banzita mbila. Eza ya biso, eza ya yote. Na ichopi ma izalagate. Na shi batumba kabatu. Mabele ya kokondeza te. Na Angola wa nguba oye zalakate mafuta mbila ezalakate bazeta mbila ezalakate na Angola awa okepe na kasumbalesa zambi bakombo ya kokombo la ezalakate me Congo il y a tout olukanye ya ngombe okozwa yango olukanye ya koba okozwa yango yango wana ilu malukamba alinga alinga te tozozo kuverma ya sika alinga alinga te kuverma ya sika toko disure parlement ndenge Felix alobaki po alobaki soki na zangi majorite na ko disure pa parlement mais toza deja na ma na majorite il depense viva c'est à dire toza la kimia boza la presete eloko naza kosenga bino presse ministre ya justice azaya IDPS tokokangaye wana na IBC bino puisque chilombo ayepona muluba mukongo muswili mungala te ayepona kongolenyo nyonso soki oyepona obebisa okokangama ba wili ba konga aye ba bien nga pase na tindela imalo ba kokangaye akota za complice na bato ebazo ina chilombo kwana gratitude ya senma bako kangaye yango na mibisa na zo tindila gouverneur message ngobila oyebi nga bien c'est pasteur soki 3 mois wenze babo sala ezate chilombo totiaka mai na munokote chilombo force boyebi sangana force ya ngando ezalaka wapi force ya ngando ezalaka wapi siko force ya chilombo eza wapi na basi idepese viva boganga na basi makasi na yoka bina yango wana na uti koloba batu ya poto lelo batungisi nga mingi na ami kumisa te s'il vous plaît pardon balobi batoyo tomonaka de tongo tipo bato tozalaki na bango touti kosolola na bango oui félicitation papa asombi lisango akateli nga ndambo nga mpe nakateli moninga oyo asombi opire atikili nga mpe ndambo me bino na poto botunda bafutaka biso te tozali na muri ya pei na biso soki biso tovivre te me bana na biso na bana ya bana na biso bavivre
seki o tezala na kimia azui bango ikasange tozo vitalité aliya kota boloko te azui bango ikasange balamber mende batuno swana bazana ba crime yango wana bilket congolais cardozo mwambana guinée na pression bote makanda we na son na pression bote junior pata et sigozali na pression bote en tout cas félicitations saki partout histoire na na betela ka batu boye soki osa frère congolais lingo yoka masolo ya peuple ko soki osa frère congolais lingo soutenir bakisho ya chef de l'état parce que ça congolais mouné fatime betela yema boko makasi pour que tout comprendre que il est pas et ça la yaba luba te ba congo te et ça lia peuple congolais yo ndenga na yabisa ki même batu porto biso na il est pas to za kana na bolingo parce que banda to banda ko bunda lit mo bolo mo ko te yo combat to tele ba buta pesa yo $100 pour bi mana balabala ko te ko bunda est ce que la cost o $60 yao yabisa nga o $60 kangaba solo et puis boya ba bande ko na biso ba congolais na so lancer un message nangé zali tozo fongola agence lutte contre la tribalisme mutali boso to kanga ya boso zali martin fa fatime yo ni na buso ngaba mpangi na beta bandundu kana martin fa yulu yake vanda congolais samra ki yake contredire chef de l'état ya mwana ya bisaki bino martin fa yulu bola yete asali liboma asape na trouble mental masolo na biso ezali bolandi biso nyonso uti na palais du peuple tokendaki po lelo match ebetamaki ezalaki final masolo ekatana lilunga na bato ne libande me nakoyebisa bino boye premier betise oya respectaka ba institution na mboko te ezali ilunga iluka mokolo basis baso prete sema mutali bosa kafa aboya ko répondre invitation chef de l'état ezalaki na ilunga te yami bale na nishani na te sikoyo lelo tangu baso benga na shani na mabunda ilunga iluka mbape aboya kata sali nini ekomi pe na turna lokola na turna ye bakotela ke deja petition ya lobi afanga na kosala lettre de mission il faut que na kene ko tuna autorité mo autorité mo rale pesa ya musa jango mo ni bande ko nanga bapangi na beto bapwa nyoso boke comprendre pouvoir ya tilombo fe baso comprendre de fusion ya mukonja mboka oh ilungo boke ya kei ya kanisa ki tokozongela masolo tokosela ye yebisi bino aya aya te yebaka lobi nouveau gouvernement en place bete la chef de l'état mabo makasi na songeli masolo ilunga asala asala te lobi masolo ya sikezo baba lobi masolo ya sikezo sala nini ya mwana sori se bino peuple congolais ba combattant ba combattant bisonyos tozana sima mkonja mboka batoyo basui mboka notage panda 18 ans balingi bayela biso lisusu bashe na pouvoir ya chef de l'état Félix Tshisekedi lokola misu na biso efongwamaki toyebi politique koleka bato wana papa bakokoka te bakobangisa biso te biso tokobangisa ba yango moni ilunga na soko dresse message oyo peuple congolais combata lobi biso nyonso toza wana masolo tie kobanga tie kosila biso nyonso ensemble ilunga lobi akanga bisaka na ye na batu na ye na kinga kate bakekutana na autorité mo bweta pesa bango misa baleli to baleli te bomedila to bamedila fe abudile mfumu abwala maboko mingi nalingi nayebisa batu
Deuxième message nangai. Et l'autre soit comme ça. Bato so koloba biloba loba. Que union sacrée même aye ponani. Ngoye sanza aye ponani. Et Moïse la tombe aye ponani. Basa ba traître. Mais aye ponani. Est-ce que na ligue tout na bato. Union sacrée. Banda to kena union sacrée. Est-ce que président de la République a nommé déjà bato? Na tunu yo question a nommé déjà bato. Na yebi su yo boye. Union sacrée et pekisa ki mutu moko ta kota. Mais na koyebi sabino na vision ya mukonta mboka ndenga lo bagale peuple d'abord na divité aso menda zone sena gouvernement ya ti parce que mende ataba songi siye akosala na vision ya kinga esena lobi mabebe fatibe na kosima kamna solo baba soki na songi singo ikasanza akosala na kinga ka na vision ya kabi yangola yebi sabino président de la République et tant que garant de la nation, même si on peut perdre, par contre, il y a une union sacrée, au bang de l'autre côté, nous devons nommer, nous devons reconvoquer, et ça, les chefs de l'État. Bande Konanga, union sacrée, il y a porté une mission implicite. Union sacrée, et puis c'est une nouvelle majorité. Union sacrée, et puis c'est un nouveau gouvernement. Tandis que la Tilombota, Panda ba mwa we tikalia o. Denga nu foku fereme so bima. Toko kima misala. Peto obosa na mambo kolia. Toko beta masolo. Ya mwana so bisa bino bande konanga. To soutenir vision ya chef de l'état parce que c'est lui le garant de la nation. O ya simbi mundudu, o ya simbi bato, pweta ko tra mai mai ka bwana. Batu bakatsa. Ya mwana ye bisa bino. Na so bla se message o. Rwanda abangi sa bino te. Bison de photo bank sa barwa parce que moko ba salier ba sa ba ba ko c'est ça ambassadeur rwandais ya solo bande ko na biso ba pangi na beto c'est ça ya vanda ti poisson c'est ça asala ki na poisson et puis ya kota la tiyo na biro mu kontambo nzamba la la kate c'est ça tangwa so kota maboko so bunda pweta bibi sa boru na ya bwaka Denge papa ndeko pastera utiko lobela bino Eske bino bondimi Samba permettre tilombo akufu Na ligina tuna bakombata Bondimi tilombo akufa Po ba Rwanda basoma na pufwa Onode Tozo kubete la bango moto tinde la bango toke Toke fire toke yi Toke yi Toke yi Onode Moto wana tumabila na ba Rwanda bango message à souffre. Mais même on a la politique. Politique, puis la papa tienne qui serait de Yatoubaba. Il faut ça la dynamique. Politique, il faut ça la politique à Moutouki et à Motema. Il y a un moment de l'eau, bande de quoi il y a peu perdu. Nabatou, la bango miyibi, la bango basala. Bango balanda qui autorité morale. Or, la femme benga mabeli, les alli grâce au peuple. Sans qu'il le l'eau, batou, la bakken a passé. Et ça l'a dit, parce que ma yabi politique, non mon ni le loi, le président de la République, Fatih Beton, a son la xabango politique, comment tu vas travailler pour l'intérêt yambo? Yambo moni, na koye bi sabino bande konanga, to sala toujours bu moko, to tchali sur le colo ya lis, bato marge ba yena union sacrée, na son lancé message, et puis j'assume ma parole, marge bato ba yena union sacrée, basa ba traître, to fongola mi, Na lobi bato marge ba yana union sacré ba sa ba très terminé Est-ce que bina bon dibi ngoi ka sa ndi ba presse poste Na lobi bato nyo so ba yo bon dibi ngoi ka sa ndi ba